Bozela. Naza nanu na bomoi. Namoni claire na libala ya mwana te. Ndenge bomona ngai awa, nakopanza yango. Kaka ndenge bozomona ngai awa, napanzi yango. Esengo nini ngai nakokende na yango? Yo bokilo ozonyokola mwana ngai, naza na makasi nazotala. Oh non, bikaka mpi kobunda eza nde modele ya libala oyo ya yo. Nini yango? Nini? Naluki bokilo wana nabeti ye nanu makofi kaka. Nabengani ye kamwa dota na ye soki ekangi $100 nabakiseli ye na 200 likolo akende kozwa 1000 kende kosala commerce. Mwana na ngai oyo nanyokwami namoni na tika bino nde boye efusakanaka nano babokilo ya kobeta Ka ndenge nazoloba awa oye ozwi mwana na ngai oke otie na ndako aboteli yo bana 4 apres osundoli ye okomi omata na ba misesu ya Kinshasa uhuenga nayi mwana na ngai soki akomi torchon na ndako apres tokutani pe ono na nzela natiki yo olekani okozwa coup de tete moko.